Na bia niveau falia comme lui wana mutunya ce soir comme ibongo asala ka bongo. Mutunya ce soir comme ibongo asala ka bongo. Yeso simbi micro yemba. Fou les oyemba. Il faut kabola lipa. Il faut apesa pe batu ba yo landae valeur apesa bango poana bango cha micro ba imba na bango ensemble. Et ça le rotin kagou ya musique yango to sala rande yango no sali banze monwe koti batu tango yo yemba. Oyembe zate ke ovandi ozoyembo komo ye sabatuke ah nazoyemba penda bozo talanga undire bozo ke lengite seke wana batu bazo sepelate donc fallait en attendre ya roloba déjà makambo bongote yemo ko yi artiste ba loba bongote oyebi que c'est le scram alobi bien que mta ko corriger le biso barena bien bien ezali faire rigola po barena betami menet kakate ba concert etikalaka historique ba concert ekoki aussi la karate za lokwa ba concert ba weranson ba beta etikalati lelo ba balandaka ngona ba bar na ba télévision etikalati na ba cd mais ba concert ya fali poupa e beti nango mais après quelques temps est-ce que mta ko ya ko corriger correction tangu yozo ya opesa correction avo lobama sananga yo pesa correction yende fo bande gogo o beti pende gogo moko bo epena obi yo gogo ndiezu yo biente masananga pena zo ba ki se gogo ngeza la pena telephone na yo na fa lo banga se le scam na beta yu arena na yo ba moni za na capacité wana tabi mtakoza na capacité de masananga sko masana yo zo tape za na capacité za pe esperon moni. Papa Hervé, espérons. Est-il vrai, Splendeur Mbongo, a pesa ferigola ba chanson au pelelo ezali zo beta mana dynastie? Exemple, Nzembu featuring na ye na modogo, eza Nzembu ya Splendeur Mbongo mta composé yango, eza ya solo tu zé lo kuta, po ebimi ya fuit wane zo lo ba ma fort mikolo. Oui, omoni nga na lo baka makambu oyo, eza yanga, eza yanga. Omoni na linga kobunda na conscience te. Donc tozali na biso bien sauf que au moni destin muteza destin tant to banda collaborer destin nga deje zali nzamba e ben oza bwe me bata mkili siko ba komo ndike ba koma koza na vie bat na maboko tant boku tane na ya yeba kiote tant bo yebani bozo travailler tant au moni sa cheme ya komo a komo kasane ti yende fois guider yo bata mkili baza bongo donc po makambu falia zo sala ba musicien belé bana retard batikal kana teva kunki fai déjà comment na teva plasma na ndenge sko ya musique omoni niti banen batika ba tang ba ta ba teva kuki ta ba mona teva plasma ba lo ba o eza ja caméra biso pe to bando ta la bongoti ta to ta la ba film na ba teva kunki so moni teva plasma bo na mi lo ba o ja caméra mais tant to komo mona ngobo to ah to bando ta na ba film sko mukolo ba to akoma na niveau sa makambo falia sala ba lo ba mais déjà ba sala. Ma relation est au gardaka na maestro Fabrica. Sous une relation inaye. Oui, naza ba relation ya bien naye. Sauf que na évite soit zaka iya zaka ya bien nanga. Omoni, poza ma eninga na pamba te. Toza pe na babilo ke bele auto yo kaka pe komi pe bosso ezaki batumo be toza ka to lenga ka toza ka trop agité. Mais toya na TV to lo baba n'importe quoi. Est-ce que déjà au saleli pe fali poupa nzembo moro o biso to yebite o ezo cartonné pe amsu na formule cette biso to yebite na zozola sasasole sonenga bakache bazola ka satana na mabondeli nga pe na pamelo sasha ke na bisika bika o kana zo benga no libere esprit ya papa na splendeur na zo silence résistance à sa chair, la vie à Mobali, non, yo yo. Tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, tombé du ciel. En tout cas, tombé du ciel, et c'est le roman au Batoufou Batala à Mingi. Et c'est mission Oyo, et c'est le Belela, toujours.
bah bien fait toujours exploit et ouais rassemble roi de la forêt. La gueule c'est vrai. Alex Ntima Kobo Sanate Moro Tezuya il faut qu'on explique mon kilé bah en tout cas la donc voilà quoi Alex Ntima en tout cas vous êtes là. Je suis là pour vous. Mbote na balandinyo so ya tombe di ciel TV. Boza e belé partout dans le monde. Bola nara tombe di ciel TV. Chaîne Nabino. Et la cabino b'actualité. Toujours en temps réel. Merci de nous avoir choisi. Merci de Bokoti et Belé. Bokota a anakatiya tombe du ciel TV. Merci pour na nouvel abonné ya tombe du ciel TV. Bo activer ba cloche ya notification. Activer cloche ya notification za la première personne ya ko recevoir notification pour yamba onakatiya tombe du ciel otala. Merci beaucoup na batenu surtout ba la na chaîne. En tout cas boza et Belé. Hein. Merci beaucoup pour bozo la kisabiso ki toza ensemble. Nabino, merci Nabino. Batubo en tout cas, ngai wabino zara toujours wana pona ko servir bino na tambola ki moke pona luka e abiso pe ko solo la kara ninge za kale na zana star na biso bongo splendeur mbongo Peter Mbedi na sema bilili fungola to kotisa deja star na biso mkola lelo batubele ba ebi splendeur mbongo. En tout cas na lelo na splendeur mbongo nde tozo solo la makambise bele photo solo na ye aloba penza il s'agit ya koloba il faut aloba. Merci beaucoup na sponsor officiel Dodo Maziza depuis Bilbao. Motema et maman Valentine Maziza. Joyeux Noël na couple Maziza. Merci beaucoup na Alex Intima. Akwea Kwea depuis les États-Unis. Le coach, merci pour tout. Merci na couple Kitoko. Couple Kitoko na Pesibino Bambote Bele. Mariam Kombe dit patron. Moi si à Pembe. Depuis quelque part na Pesio. Joyeux Noël na Mariam Kombe. Tout sur la chico na Splendeur Mbongo. Tout betara ma solo actualité j'allais belé photo sur un lolo na splendeur azara moi alingami mingité ko swana biso mon attend exacté mais le temps est pesami. Bonjour star, bonne santé. Bonjour sir boni bien ayo mukena ngolo nzambe mukena ngolo nzambe mukem cheki avi ah ba fatigue ba buloka ka na lale pe na studio na zone ka batongo zone ka batongo c'est makambo ça. Bien sûr que oui, donc ça n'a pas été la bonne so inspiration et so biotique en bon et quoi qui m'a faut qui m'a bang ou na studio bomba quoi. Oh bomba, toi c'est la nini album to maxi single. Oui, album et ya merci ma n'est qu'à venir à aigle à zamoutou à mon amusika ba conseil à pesa qui avait album il faut nan ba single pour au ta la température à batou quoi. Après au bimis album donc toi bimis un single toi c'est la maxi single oui Zoya mais maxi single combien d'années t'es single quand ça single oh y'a mon copain aigle la poste qui en Instagram naé 1825 jours ah ouais toi c'est l'ango mais oui parce que terrain ça m'a bé oui terrain ça pendant m'a bé pour formule cette ingou mais ça on est au mais la album est au mais la single mais ingou m'a pas eu baraqué. Oyo mwana nanga
donc il y a comme l'année battu sous ma route la boue oyo lifanto donc il y a peut-être tiqué le terrain na sans soana quoi formule 7 est déjà na terrain hérité watanabe pe aza na kati studio azo préparer le chemin de la gloire Weranson le roi de la forêt aza pe na studio pour na morote terrain peneza ma bien makasi oui ba tout ba bonne chance et lo eza na kaka soko bimisi soki ba tu ba septango donc makambo ozana ngo bien mais actuellement des formule 7 nezo dominé totala nde ba biloko yo bato ba kobimisa biso pe tobimisa totala soto koma na capacité pe ya kokwense pe formule 7 eza kaka honneur ya mboka na biso kwa splendeur mbongo pourquoi tu sikoyo ozana kati ya Kinshasa pourquoi oui so splendeur ozana kati ya Kinshasa omoni balobaka na ba domaine nyoso so qui peut oyepe retard et peut s'arraper ma cam moro bui moi kokoso mais tout est bien ma ramnyo se za bien so splendeur za Kinshasa kandi na isa ki na banagi kokoso entraîna si ça va projet album yango moni est vidé a wasiko na komisi ko pepe le temps na ebiso da 1825 jours et lingo laksa ba boulo mususu ya album et tikal net ba clip net clip moro ya nzembo yo tozo sana mundibu na sala mu na Paris. Donc voilà. Mais au raté barré na yo tikalo raté barré. Te malgré qu'au raté barré na en tout cas ça na événement mo bon normalement il fallait pas na rater mais na ratant on a bonzo to men esprit na sala ki wana donc stade de France pesa événement ze belé oyo nzamba pesa makasi to vivre en live boy. Vraiment ba événement ils allaient belé splendeur mbongo to lo bela barena to lo bela arena te me barena nyo surtout you arena arena Wembley to lo bela ya Angleterre to lo bela ya Belgique ije o beta maki lobby barena nyo so misa to beta mi wana splendeur moni ondeni catastrophe et puis eza facilité kana Europe obeta 3 concerts bongo oyebike mutako somba biye asokoli ma ya ya tali au premier concert deuxième concert obaye na epo déjà tala ki oyamba liboso so sko bat bana volonté wana batali au premier concert asokoli souma ya sombi sou biye aketa lo deuxième asokoli souma et puis esu kateza teka bato baza na Londres ka bomba ya bat misuba uta ba Paris azu metro ye donc ese lo mo boye eza n'importe qui ta ko salango fali pour par exemple te féliciter et puis trois arena wana nyo so ba plein eza facilité donc eza ba innovation en musique amboka na biso ba o ba sala ki ba respect na bango o pe fali azo sala lelo eza pe oyo ba tumisus ba sala ki te ya sali ka continuité lelo kongola koma so ki fali azo sala ba komi o comparer na bato akala te bato akala ba sala ki place ba suka ki yango fali pe asali o bato akala ba sala ki ye pa bakisi ba misusu ba yana sima ba sala o fali asali et puis ba sala suna o fali asala ki te donc mu pepe ba kanga ngo te kwa rien à dire ba concert nyo so plein ba concert nyo so plein ba bi plein il faut ba tupe ba ya ba rete ba ye ba ki artiste asala ki wana so ko ko noter ba rien na so misa tout sur 10 on noter ngo combien en tout cas arena moko ne koza sur 10 soit soto bito 5 ça il faut tomber sa 30 points donc pour na ko lukate batba mona ke fali to rope ça va ta 28 sur 30 to longoli moins 2 points 28 sur 30 voilà na nini na ba spectacle na ko yemba to pesi 28 points nini arena liboso sur 10 to tie moi ce qui ba 8 et demi donc tant que 500 nyo c'est 28 au lieu et ala nyo so 10 loi 30 donc koyemba tokos marambutu via salagi tokos donc rien à dire donc mutu oya ya contredire makambu falia sali azatepo et loko ya grave mususu concert et sili me batba malibanda na ba téléphone na bango bazo continuer concert libanda ezala déjà te donc vieux à Salipena, ma bien félicitations à vie et puis courage à Salaisus ou à Salinante quoi.
Déjà, remarque que musicien Bat ba fanina bango ni oyebite ba artiste ba bango tina yebi na ba tala ba video romona artiste penda zoyemba malobi ke na zoyemba penda bozo talanga na muta zoyemba penda boe wana okomi kolela libosa ba fanatique mais falia sa ke loko wana ta kozwa micro penda so alinga yaka bo salle de jeux zoyemba donc eza eloko nyo artiste nyo so luka ngo so komi na na niveau wana te koluka te ba gauche droite donc falia yemba ka ezate ki akenda kobeta bale na makolo azwa mikro na yembi et puis ayebi ko yemba yebi boulot na yo asala kane za zarte eza sala ka boulot e futa ke o e futa ga yo wana kwa Est-ce que oyebi ke se le bas ba artiste était déjà tangwa memi bango poto tang ba temi na ba tige na bango mikro tang ba ozong sa ba ker eza déjà abombi bango te bino boyebi ke tang fallait yemba bato ba ozong sa ker ba mission fali soit na po so bomba bango nga tata peut-être ba rideau côté bon ba yemba kera kangi penda ba rido bo bino mo bomo na kera ebi mela wa boko mo luka bat bazong sa kera baza mais au mo na ke bat bazong sa kera baza même podium na fali ipo pa bomba bango teza ke ba nzembo fali a yemba ka ba intervention ba vocal peut-être na ba concert ba nzembo ya ponaga ezakate mais ce comme era ba intervention ba vocal soit poni nzembo neti musicien ta vocal carrément to mona ki pe na tan a ba magaimbe ba vocal eza nango bongo te kwa Aningo kabula sikse na baningate. Te ya kabula sikse. Omoni soa zake kabula sikse te mazo voyage. Yuebi ambasi. Nde soto bi fali abeti kombe. Toa renati. Ambasi pa beti toa renati. Koka ina faliti. Omoni siko. A kabula ngo deja na batu. Soa zena posa wa kabula te ba evenema minene bo alingaza la iye moko. Soe kombe ba evenema mike mike wanda zui ba miisien. Batu ba kabula ba sikse na ba miisien te. Eza ba loko abato ba evolu alibanda ba metre games ba daju neti misha metre games so ebiete ba daju po ebiete sko vie deja za na vision bongo ya osa muziki nenga sala bon pas za professionnel merci ko yo alinga kata moi 30% ya bisonde ba to ya lingala ba congolais ndeto kenda muziki il faut orchestre muziki il faut bo ya ngalinga ko bungisa loko wana te so abia bungisa ngo mona bana batu pe Oh bah soit moi quelque chose pour beaucoup la famille bah danseuse bah souffrir pour déjà côté à d'un concert y a Burna Boy jamais vraiment à danseuse à Zobina et ça rend angoissé donc mais fallait déjà dans la game wana y a bateau bah ça la musique wana mais au moins à battre la gaga bah battre la gaga côté qui congolais quoi voilà déjà on notait à barré na 28 na bah 10 est sur l'ingéz à sur 30 28 togo tchèpe 30 mais to longo liga ga dépôt Lokwa kongola le kamom te mama beto doza ta ki mte mama be na 2% wana. Donc on tient au 28 mais Barré n'est pas tellement critiqué mais je suis 28 pas splendeur mbongo. Oui bi que c'est le scram à lobi bien que mta ko corriger le biso Barré na bien et ali faire rigola po Barré ne betami mais net kakate ba concert etikalaka historique ba concert et koki aussi la karate za lokwa ba concert ba Werenson ba beta etikalati le lo ba landara ngona ba bar na ba télévision etikalati na ba CD mais ba concert ya fali poupa et Betty Nango, mais après quelques temps, est-ce que Banda Betty ba concert nyonso ata demo ekokite
et loko so bo beti batike la ngota taba vena biswa kala tamba bandeko beta bandeko kotele bangote esali une semaine deux semaines ou etikalité. Donc faut ba kendeza projet ba beta concert, il faut ba bimisango après to komi kotala yangwa netikali neni balinga falinda beta ki avant-hier nyo se ko mamba mo otikala. Donc biloko falia zo beta ekotikala et puis déjà ba ba challenge na zo mona déjà ba concert o mona etikala kozalate o mona mutu penda telemi a telemi penda zo zela danse eza déjà biloko moko boye ezala raté ekomi. Donc ba concert a fali pona nga na mona bato ba critiquer ngo ezala ba jaloux so za vrai o critiquer ngo te puis ba concert ne otikala to banda ko yoka ngo batikela ngo siko nde tempo nyo so beta za projet. Voilà, il y a stade Marti bato anda ko déclarer yango wana déjà bima bat batala rango batunde balingi mbangu fallait beti siko yebisanga nda uto beta concert tani nyango bato équipe na yo atambola na bango babanda ko sa montage ba monter ba zo image ba sanksana son mbangu ma on kapo ba pesa congolais ke yango etikali wana za ki professionnalisme était donc professionnel akenda na makambu ndenge bat bazolo bate men ndenge yemo ko azoeba makambu ngo ndenge tambolelaka. Vous avez vraiment que faire égo la m'ta corriger arena. Te comme on a déjà venu abissocer le scrum. Donc il faut yemo mi pesa ka respect moni balobaka même si au salata des types tout des vocaux au bat ba yo kana mokili, il faut ko diembe la rango. Il faut ndaza bon soir le TV fois diembe la ba kine ya boka tamo ko imiko ataba biloko ebele aboaka boaka. Voilà, il fallait zala na simba kango avant ko sala makamu mususu. Donc ya zane ti biso te bo to sana album te to sana ninte biso nde to collaborer kana batu déjà ko lo ba ko corriger wana tanga zolo bazolo bana sens ka côté la loi clan déjà tanga côté la clan correction tanga yo zo yo pesa correction avant lo ba masa na nga yo pesa correction yende fo bande gogo o beti pende gogo mo bo epena obi yo e gogo ndi ezio bien te Masana nga pena zo ba ki se gogol ngeza la pena telephone na yo na fa lo banga se le scam na beta yu arena. Na yo ka moni za na capacité wana tabi mtakoza na capacité de masana nga. Sko masana yo zo chape za na capacité za pe espérons moni. Papa Hervé espérons. Oh, espérons ezanine loko bozo bozo sanine. Espérer donc voilà hein? Voilà te ezana ngo espérons akoki ko sala akoki wina nga akoki akoki ko sala po toche pointé mais toche virgule akoki ko sala mais espérons omoni po fali ezana mutu ta sala ke loko po ya lobanga na yo sala correction to van to la lettre la mwi to moni ba moko ba nini ba page arène est posté que fallait robeta. Pourquoi si ko era fallait comme on dirait première page ya ba concert point ni on dirait fallait ndemo akomi mukolo yu arena le quoi ya beti bat ba komo yo lo bato ko jengana lo baka na place ba ya ka correction ba luka ba mo ba mi banda ka na fallait bandité ba mi bandeli ba sel da ba correction libel bela po e bank sa si ko fallait e bato nde ba beti bwengana yo beta sunini correction za la ndé bongo sko pourquoi bino bozia ka mutu falinda za ya mukolo ebi Eh, comme qu'elle a beau kasi falia za ya mukolo po ye mtabanda kati tana génération na enani ngwa bandé loko falia landi tangela ngata moko na génération bandé loko fali pa ke sala ngo nani fe ogola ndé mta ya mukolo kasi ngo na lobby nani ya banda siko falia ke sala stade martina banda na génération na ye fali ipupa après batu basa nini balandi ya ngo lingolo bateka za ya mukolo fe regola za mukolo na ye na ya mukolo na makamba muziki fe regola imba na ba franc congolais ya mukolo ewa te ya mukolo za kate ya kubana muziki liboso ya mukolo za kamuto azoya na makambo asika liboso bino nde bozolanda voilà de bongo ya mukolo okasite na bia boko bota mana famille yano abota mutaliboso yo botam na sima mais bozui matanga tellement yo comme na mbongo ba komoze la leki sko tangu muleki mtape sa programme wa tanga ye mutu a quelque sorte ko benge ye ni mtakumi likunza famille ya komi mukolo pona ana mbongo mukolo siko ya ye tika na okaka ya bon mwa tam soal ba to ta jedi ba bia ya yo vanda to se la ga jista ya sa makambu nenge mona fali ipupa. Donc batu tout ba go vanda mona na mutu bolo ba ya mukolo ko vanda pe bo mazan lelo mota bandi
Tahaze la sko ya mukolo wa sala makambe avec ba preve ndabanda. Donc ba ventoni ba beta ba martyr mututa zwaka kendo kumdola martyr ya mukolo sko atali fona beta martyr. Ba tutu ba komina martyr. Au moins mutu musu sayo beta martyr. Ayebi kende na beta martyr na ton tatemi na beta ka pona sa martyr. Sko muta fongola njela ya mukolo fali ipopa. Tanga fongola njela bat misu ba yo biso to ya poto korje. Sko tangu bobeti martyr so boye po bo korje. Tango vandi kimia. Fobo luke logo mususut. Po ya mukolo leke ya landa. Sko neni ga leke ya banda. Tango bango tu ba vanda ki. Ya mukolo bande ko sa balbom ba franse. Bat nyoso. Bat misu ba vandi babia o ba vanti o ki UPR. Apo ba yo ya mukolo muna ki. Batutu balandi banzema ba franc ba français batutu ba critique ba featuring mais lelo ba komo landa ngata moko ate a niveau ya falité po eza mutu ya niveau falité ba featuring esa la maza ba ngwa sali featuring déjà na niveau buba ba featuring nyoso esa la maza azate nani ngo otama ba inos bi ba featuring ba osala ba featuring ba ferregola ba osala ba featuring ba fabricas ba c'est ba featuring eza bien mutu nyo so sa featuring to bo ke la bomba flair eza bien ce qu'on a tuni featuring a niveau bubanani homoni vous avez featuring a niveau buba zaka fali musicien oyo ba featuring ba osala ce qu'on ba musicien ba sa ba featuring na za niveau buba azate ce qu'on fali sa featuring na ba buba na ba arkeli Homoni, fali aza mutu oyo, artiste kongole wa beta Sal Apollo, o Michael Jackson abeta. Siko moni ya mukolo depo fongola Apollo. Mutu na moni batuku ba sotaka, ba kipena Apollo te, homona ba yo lukelo o mususu. Homoni, fali aza njela atongi, ata kongola za rateti me, awatambula gana njela ngu. Melingyo la kusate njela nyo sofali, mususu po osote. Umoni ma mapo wa benga suki mapafutu, emwe ratakati. Ba misye msu ba ratakati, peso mapafuti. Ba misye msu ba ratakati. Asa kariera, bon, loko la atanga klasa sa premier. Atangine pe dezem tebo suki mama kum na katrem. Ba misye msu ba sa, bon, ba asota ba biloko fali asali. Neti tangu owe lelo beta rena, me apolo na obeta te. Mwete o rate, osote klasa. Et ça solo que Splendor Pazara parmi bateau ba kumisaka orgueil ya fali yo po au CP la rende faya zaka orgueil o linga orgueil ya fali wana te fali aza orgueil te mazan eloko oyo bisonyo zozana ngwe loko kibonza memo boy nzamba linga lokumu so moni muta linga lokumu te seke na ebite so aza mutaza na mai na makile apparemment eza exagéré siko te fali linga ngo bongo lokumu po nzambe pa linga lokumu ata yo po linga lokumu omoni yo kovanda na telephone nomo bwe mutu mwa bwe chaque jour atako na stati chaque jour atako na stati yebisanga mukola yebiso ah na nzala opimelaye oloba ah ye alinga ngata nga na stati omoni donc mutu nyoso alinga basala bakumisa ye po nzambe emoko kutu alinga kokabola gloire na ete taka ye mtasala mukili mais biso bat makambo to sa geza ki bonzambe donc ngana kumisaka kilolendo ya falite mena sepela kande na makambo falia saka ponga na mona kazane lolendo te na mona ngo o ya komi mutu nyoso so akomi a osa ne ka bongo trésor gaye a respectara ba ne te ngai na ki fali na ki bandal moni mutu so aza na pasi so mutazo lia azomela akobenga zo lolendo mais so yepa comme na niveau wana ko mozwa mbongo akomi na classe wana comprendre ka na bande ko ina muto pamba ponga na zanga ki donc o nyo so biso ba kongole to salaka eza toza poto za ndenge moko te so komi ka na niveau wana omona kaka eza na ngo bongo te po makambu falia zo sala ba mission belé ba na retard ba tikal ka na teva kunki fai deja koma na teva plasma na ndenge sko ya musique omoni neti banen batika ba tang ba ta ba teva ku kitaba mona teva plasma ba lo ba o eza ja kamera biso pe to bando ta la bongoti ta to ta la ba film na ba teva ku ki so moni teva plasma bo na mi ro lo ba o ja kamera mais tant to ko mo na ngo beto ah to bando ta na ba film sko mukolo ba to akoma na niveau sa makambo fale o sala ba lo ba mais deja ba o sala to mo na kutu na o aza mwana mke ino sibia beti ba Madeleine pe ba o sala te muto asali na minicho fali ou rien ba to tu ba zo sala na bango to kondima po mutu so sala be fo ne fo ndima mais fo ko laxe ke be fo zo sala e ko kainde na oyote
po makambo ko kanate mutabeti ba sal mythique na muto abeti par exemple na poto mais na ba sal o ezana ngo mythique te asali pe be fort po a ose ko beta na poto mais ce que ça ndenge mokote congolais ko zo ko kate ba ebisaye o sali na o meza ndenge mokote omoni mukolo ko sa pe bongo ba loba ah o sali makambo fali a sala po lelo fa itanga sali makambo visa congolais to atelemele o ezala ka deja ezala omoni ezala kana ngo meya salongo sko na option mususu omoni bat ba ke poto mais oza makasa ko kima to kimela nini wana visa 5 ans 3 ans so kimi obimi ndokimba moko omoni donc aye ezaka nango deja me ya salango na ba option mususu donc o fali azo sala ayeke okuta bat basala ngo ya sali e puis ya bakisi suna o bat basala te yango ne fox sa musique ya mboka Donc ba o oh, bossa ba ino si ba beti ezala nango me ba komika na niva fali te wa splendor sala na minicho mutakom na niva fali azana mte biso nyoso to sa makame to ko koma niva fali te siko yo fwe bank sa ba mission to protéger ce ko fali ni ni sala bino kasi ko fali alali ba bona boyo ba kebla ko ba ni u ba koti na kongo menacer biso tout olali ba bottle biso pe drapeau ngo soki ya kongo ba changa ngo na nenga musique ba komiso so drapeau pe inini donc fali ne muta proteja ka ya te mi lokwa na porte bitumba nyoso po fali azelaka gaz ma wete sa no ki pusana te pusana zo relève o mona talibu petit nanga mundi pusana atala ba jeune bazoya ah ba splende ba pusana ba bram atala ah nani susu kuna pusana donc ye aluka bat ba pusana po ba zo relève po azaka ye moko ata papa na biso we ranson na loba ne misa papi mbo make bisika petit ona fali za il faut mutu azala po za ye moko vento na loba ngote ko pusana lo ba fali linga bat ba pusana biko to fali benda ka tala robino mungu mundi boza suna makambu te fali benda ka batu ba moto na bango fali benda ka mutu moko te moto ezatan omoni nga na lo ba ka batu lo ka ba fali ba artiste lo ka ba fali lelo so azate po bozo esusu batabongo eza bazan ba ne po bozo mtabongo donc ezaka azaka etoile na ye batabongo bazaka bongo omoni boko ya bopeli na bino me bomona ka ya yeza no lolengi moko boye waneza ba grâce a nzambe mutasala ya za bongo omoni fali akanga etoile mutu te po soki obi fali akanga etoile mutu eza pene bele bazape mene ya fali te basi la pete soki fali mutazo kanga omona penda ba misaka ba album ezo simba nango esute me bande ko simba ebele pe baloba ko binise koma mo mesano me lelo ko binisa ngo pe komela bango pasi omoni me bazaka pena falite omoni donc falia kangaka etoala mutute donc falia za jara batu bongo ke banda za bongo akosa esusi se lisus bozo e bate ti ezo kende wapi vraiment splendeur mbongo tolobela na okaki obi biso to kolabora ming na batu kolabora ming na batu est-il vrai splendeur mbongo a pesa faire rigoler ba chanson au pelé lo ezali zo beta mana dynastie exemple nzembu featuring na yena modogo eza nzembu ya splendeur mbongo muta composer yango eza ya solo to eza lo kuta po ebimi e fitu ane zo lo ba ma fort mikolo oui omoni ngana lo baka makambu oyo eza nga omoni nalinga ko bunda na conscience te omoni po mutu ali ayo to abomayo eza na ngoka kisite eza peka maloba ah yenda lobi boye ah lo roi a lobi ze ye tokotala omoni nga lobi tokotala skotango alo ba tokotala conscience na yo pe yebike ah ize yo te place a zio mba moko pouvoir yango wana so mutu sko lobi ze yo so ki alinga kosa sko mokila lo ba tokotala na moma wana yende mutu sko azwa sko vrai fimbu omona talukio e simba te po e la vrai omoni donc artiste nyo son travail na bonso moninga na lobe loko yanga so moninga na lobe loko nde mona kuna komango ba 3 ans passé zaki ku kalava kuna na aigle once ko tala à l'époque to notre travail na masanga pe se bambote fils mecho la zane pe aux États-Unis voilà yende na komela ka nje momo abenga nga na téléphone ya ya to cha banjembo banjembo na mama pe se bango na album na bango utolika na komela ka nje momo ko ba sepela nango yango esko ba pesa nga numéro ya ingénieur na bango a travailler na ve na biso papi jazz ingénieur na e privé nde ba classe nga esko chanteur wa kangela ba ve na biso fere gola ba nzembo Igor Lubasa azape ka na kati chanteur wa kangela e ba nzembo kasi yem ta kangela ke ba nzembo so ba parole ba e na ngopo eze équipe so parole na nzembo chanteur wana kangi
ba bengi ingénieur na privé papi jazz ba sali yango batiki yango kana studio ti ye moko soki aye a accepté a pesio mbongo ye mo atika lo ye kola atika lo ye kola banzembo voilà eza vraiment nzembo na yo featuring eza ku banzembo belé mais actuellement na yo ki kana na wa mudugo musu na yo ki te moni teke na boy ko kende ope yanga koto yanga mais na monika o yanga ma moko ndi baloba mukolo mwana ti abosa na mwana na ite voilà. Isa featuring nos joueurs en mbongo nzembo. Oui, baba pesa ngambongo na pesa na zimbongo. Na zimbongo. Zimbongo na. Eso na zwa kite na ngape na lekate na TV na lobate. Na zwa kite na koyo saba discours wana te za juste ndeyo tuni motuna na répondre yo. Collabora ba te belle splendeur. Collabora pe na Fabregas ko bini samboka za mo mesano. O collabora na yo tekela ba nzembo ba bina file o tekela ba te bele ba nzembo mo bata ma pe nganje mo nganje za ka muri bon wa yembela nani Paul Bindu e nani Fabrice Mola na nje mo na msu se za mon Paul wa yembela Paul Bindu ni ya mo sa popie za la kaka so ya mo bali wananga ba nzembo nganje ba jour férié ba nzembo nganje za ba ba Jires Kembo Splendeur Mbongo banzemo nangeza ba les jeunes maîtres banzemo nangeza ba 12e dan oh voilà waneza banzembo onga na collabora donc soke zagi ke na zan savoir te mais na collabora na linga na collabora pe na ba artiste te so pe ba mbongo nyoso banzembo wana bien sûr que oui tant on doit travailler nanga na lobaka nzembo série wana ba prix ona ba note ka banzembo zaki bien bon na ba série wana. Donc, ba te gamba pri combien? Ah, wana kala. Eh, kwide kanga. Eh, na ba note kango 500. Nzembo moko. Wana izay na ngope kala. Mm. Siko yo lelo to le kama kamsu to sa carrière solo. Na ba ndo regretende o na travaya nete zara vena nga fali ipupa. Mais grâce na komo sa carrière solo na ba sorti médiatique nanga to yo kutana fali ipupa. Mais na zara deja na démarche ya koluka vena nga fali ipupa nde lokwa kanza lukara papa wimba na savoir contribuer donc na sans wana kwa ba relation ni no gardaka na maestro Fabregas sans relation ni nae oui na za ba relation ya bien naye sauf que na evite so azaka iya zalaka ya bien nga omoni poza mai ninga na pamba te to za pe na ba biloko ebele otoyoka ka pe komi pe boso ezaki batumo beto zaka tozaka to lenga ka tozaka trop agité. Mais tu as na TV tolo baba n'importe quoi biso toza bata to beti ku na ndenge ya kuku ozo ya pana TV to zape otali omona abiyoka kyango po babanga ne mutabongwa osali makamo bwe na ndenga kuku ayoki mozeli na TV boyete e bang saka siko muto garde ni nazalango donc biso toza bata bongo to ya kate beti ku moko biso to ya na ba discours mo na TV po bi misimpoli biso tolo baka makambu esengi biso tolo bakwa. Et ça te ko regretter na ndengo zaki euro dans l'ombre ozo pesa batu banzembo mais ba ba valoriser au tende sali ke lelo splendeur mbongo a affronter pe carrière solo na yemoko et ça pe na bonté te za destin ba valorisant ata Fabregas na cible solandi solandi nje momo ba benga ngo vient voir a bwakanga libanga kutu ya oyemba. So landi so beti ka Fabregas vient voir omona oyo kalibanga splendeur ya koyemba so ko beti sunje momoko wana na bosani komanje mongwa yembela Fabrice Nteka oyo kapaw dedikasanga donc tozali na biso bien sauf que omoni destin muteza destin tant to banda collaborer destin nanga deje zaki nzamba e ben ozabwe me bata mkilisi ko ba komondi ke ba koma koza na vie abat na maboko tango bokutane na ya yeba kiote tango boyebani bozo travailler tant au monde ça chemin ya komombo akomo kasaneti yende fois guider yo bata mokili baza bongo donc nazane lo morote oyo na regreta kwa ze lo moté o regreta pona ba banzimbu na yo nde cartona lelo te na regreta ka te na ko regreté ba droit d'auteur te moni tant to kende ko pesa ngwe zate ke ngana eto yo kana i contrat ke droit d'auteur eza lokwa to sala ki bongote inutile na ko regreté ba biloko wana o ngana linga kaka ba artiste bela tabiso nye nde to travailler boye il faut bato ba travailler na bango miso batika li batike la bango liberté ya relaxa ka ba capacité na bango
au moni ba parolier musunde ba travailler na ba artiste il faut ba sala ka ton dire ba to ba filmer ba autant ba sala clip ba boya ka pourquoi ba boya ka tem ta sali clip ko matam sous combo na ye au moni po elaxake au moni so tal clip mona ka Etienne po ah Etienne po ta sali le wer ensemble Etienne po ah yem ta sali papa chéri Etienne po sikoyo lokola ba parolier ba koma na capacité ta sali nzembo combo morezala mais so ki et coïncider qu'il a commencé sa carrière solo so batune parcours soka lobby ba nzembo congolais il faut avoir à l'aise amona ke azo beta juste parcours donc congolais fall a longole loko eza normal ya komisa ngwa normal il faut zong sa makam nyo so zonga normal pongeza ba biloko o na mona ka normal so na tel congolais mona ngwa normal e mona kamwa o mo pena ba misse ba kotina ranger wana ya batu ya anormal. Ok, faut être normal. Na sens wana donc poso tali ba mission ba évoluer libanda le quoi ba être normal yango ba tsaka ba parole na ba na ba nzembo voilà eza na ngo normal na sens wana vraiment na sens wana mais splendeur mbongo lelo zali vraiment na fali pour pa pire petit a vienne aye o zapenza mingi fali pour ba na Instagram na a postara tout le temps splendeur splendeur est-ce que déjà o saleli pe fali poupa nzembo moro o biso to yebite o ezo cartonné pe amso na formule 7 biso to yebite et en tout cas nga formule 7 na ya kuta déjà va sali makam na ye makambu tout yango na bi a part vie kozana petit na ye biso nyoso ndo likolo na biso to na katikati na biso to mpandi na biso a rezo koulé ezan normal ko sala ba échange joana po ngai naza na elo kote ya kopuve fali ipupa po azo sala makambo bato bazo monana yango moni pe première fois tant okutanene na bisage vie yo ze bali mais ata mwa kopa mai nanga ekoki pe kozala important amona ki yango eza parole moko eza makasi donc na ve nanga fali ipupa ba surprise kaka eza voilà ba surprise eza le lope to moni et maestro Fabregas au bozaki na ba relation a bien yepe a signalé bisho que 2024 a kobeta casino de Paris sur ce au koko ebiseni oui boye bien au moni so ba artiste ba zo beta beta mutu na muta zo beta ne ba lobaka so so alia ke lo e koki na mungone faut ko boaka ba flair mais tant o zo beta na moment wana il faut o comprendre ra ke tant na beta capacité na nga yango place congolais zo mona mabe yango wana. Mais casino de Paris peut babé chance ya nene. Ils en a mona ki ba commerce au 2000 place wana. Sur 2000 na mona na page moko boy. Ils a 2000 son a bonne santé. Mais ba te belé. 2000 déjà en Europe ezé belé. Pour 2000 personnes ba sokola mai baya. Ils a déjà belé. Ce qu'tang bazo ya yo moko pe ozo le kamba moko na ba ozo sala ba moko ba lobaka ba devoir na yo moko. Oya zo sala ni za ba devoir na ye. Ce qu'tang wa sa ba devoir. Il faut que tu aies des devoirs pour que tu sois comme un niveau à péter. Au moins, avant, tu as 3000, tu as 2000, 3000. Tu as osé, bongo, tu as bien, au moins 4000, 5000, 10000. Donc, tu as dit que tu as osé, tu as osé, tu as osé, tu as osé, tu as osé respecter. Pour que tu aies 2000, tu as 500 ans en Europe, tu as osé comité, tu comprends que le niveau na e, est un niveau qui est il a osé 2000. Ngapeta na sa 500 bata ba 300 pe faut ba comprendre que ya za niveau 500 nenge moko pe na bato ba sa niveau 2000 faut comprendre que fallait za niveau ba 20000 ba 30000 dans na poto 40000 50000 so yebisi congolais bo alo babo kitisi musana bango po matia ya fa OK za bongo te donc binonyo so bozo sala mais ya fali eza likolo. Bino so bossa la mai ya fali za likolo. Est-ce que moni yango bien ndenge zo circulé ba video zo circulé en ce net moment sur la toile ya c'est le scram azo beta en ce jour donc azo beta na lobby en mingé na eza fort azo menacé en ce luzolo artiste humoriste na biso ya mboka o azara na étranger azo menacé pour na nini ba propos en ce luzolo lo bakana ba émission et dérange akai abisiko e ko maboué o lobby mabé na nga na émission to kutenno en face na betu o moni ngonde nini babilo ko ngwa bongo artiste monsieur to ebay bango bato ba fier bato ba ba randenge mo boy na ba charisme belé na ba lire comme yo ki no beta ti na banzoto boy o trouva ngonde nini wane za imote yo ka sia solo imonde nini on se bezo lo kima ay imo o moni te muta na sima da simi bien téléphone action ah e bandi na mo eza imo l'intimité ma relation bien te eza imorte te eza imor
Eza humour. Omoni mutu eloko eza solo. Nandimite ke kole kana bandinga bongo. Omoni eza nango humour. Eza humour. Nga mo pe na mona ki video na Natal na bi o humour. Eza nango humour. Non, parce que c'est un bon cas après les canons de ma page. Moi, après avoir fait ça, et puis, ça a été partagé pour ma page, et ça, c'est une actualité, c'est un humour. Et ça, si je suis en train de faire ça, mon ate, ça a été fait ici, c'est un humour. Ezala ngo imour. Donc ezala ngo imour. Tu m'as placé moto au binôme bébé au canapé tant que déjà ça va nous relonguer. Est-ce que vous êtes l'un des plus vieux? Yaza qui n'a qu'à tisser nani en savant des bandes. Casse imour on est total à théâtre. Ezala ngo imour. Nga yebite geze solo. Yebite geze solo. Mais splendeur faux à maïle. Non. Vous allez mission bolobi ma cambassé le faux à non maïle. Te ba vena biso ba sele yo ebi ke wana gavena nga ah ouais o to bande ko sola bien mais lelo to komana appel susté mais total na biso ba stati oh voilà total na biso ba stati vi ke ye o asaka aneza vi na ye o asala kana donc elo nga na lingaka ka il faut a mi pesa respect o moni d'ailleurs a mi pesa respecter. Te ami pesa respect na poa na ye. Po aza mutu o abwaka ba kri na mboka oyu. Biso zaki pe ba miketo okola to. Binango. Ti lelo pe soki ba tanka kombo zo rezone mamo bilo kwa sala. Donc ami pesa poa. Amo na te ke ndika za muke po na lelo. Moni. Malgré tango ndenge zo kende. Na ndenga cooks nde ba ndeko kena master na ye. Malgré ya zana mwa sima sima. Mais il faut garder ka respect wana. Merci, Massima. Si tu aimes, tu as un million de vies dans l'espace de 3 jours. Tu as un million de vies dans l'espace de 3 jours. Tu as un million de vies pour les points morotés. Tu as un million de vies. Falipo pa dehana quartier latin déjà soki ba 2005 so ba nyawa no futa lupang na ma campagne mo bimba e moko azalé déjà ba ne romona déjà moi loco trop quoi donc o ngana e bise kaka il faut a se ami pe sa respect quoi na po na e ami pe sa respect na po na e na bina filé pe bo collaborer oui na bina filé moto na nga pepele total na ba stati. Et moi, je n'ai pas de conseil une émission moko boye atala ngo abenga pa lobi oui po ye azana na biti da koloba ke nga na somba nzembo te na ko nzembo na pesa ka conseil wana na lobaka omoni même fali ipo pa za grand poetre na mboko ayi mba nzembo a danger mais soka leki na TV pa popol alobaka nga na koma ka mena zwa ka pepa pa oli sko tala niya swa na sko yo moko mitala yo yo moko mitala fali. Tala siko Kofi Olomide wa lobagaza légende na mboka asaba nzimu banda kala siko asomba ka nzimu pa pa ole donc okoki ko komano lelo mais lobe osaka na posa fo po jira ka ba popo na o donc asepele pe na conseil wana abengenga asepele na ngo donc yepe to sola kané bien bo collaborer na nzimu nini o pese te ye to collaborer te ye zala eka kata nga na ya Villa Nova ko pesa ba nzimu. Yeso ki pa dosa banze moni wanda sa ko mo mauvais temps banino mo ye pene na ngabyo moni ngabe na sali libanga donc ezaye ka mo ba je mayebi ke o bosser sona ye na njembo bando ben na ngape na mpanji ya yo za bosser po jour férié to komango de pa ko lenga na yet ye pa koma na jour férié oh tu wana ezaka ya yet nde babanda ko mo nde babanda te na ye na leader na ye donc tu wana ye bina filé. Bon, comment je vous ferai bien me balayer? Et ça, nous avons deux personnes, nous avons bien affilé. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez dérangé Fabrice, vous avez un peu de temps, vous avez dérangé depuis l'histoire. L'histoire est changée. Et vous avez dit que vous avez dit que vous avez musique. Alors, vous avez la maison, mais est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que histoire. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Eza nenge moko don ba parcours na histoire e kokana te menyo se zaga histoire. Yeso ba tinda beta histoire ou beta ngona lulenge ya histoire na ye. Ba vokala cha, tamsu na nenge pa zage pa dagumuda. Omoni, na nenge pa lekara e pa vina biso fali ipupa. Omoni, abeta. Abeta kase azanga, abeta niyo so.
na o bat ba yebite po histoire ezaka bongo ba changer histoire ba changer te ndenge mo pe na biso donc tozana elenginyo sur obeta makamnyo sur kala kwa vraiment merci splendeur mbongo to komi pratiquement à la fin ya émission na biso mkola lelo ba te bele balandi yo ba te bele ba yo ki o pe ba kamo ba bi ah azande capable na makambe bele boye azande boye oh yango mon album na pesa ki ngombo je suis capable oh moi tant ven nga fali pour patala le splendeur mbongo bombo tête. Donc veille moka monaki a pechoyo aza pena moi énergie na ekwa. Po vena biso fali popa aza changa changa te. So za pene na e c'est ka moni respect intello wa pena capacité au sala art selon yo. Voilà. Vraiment. Je suis capable ezo ya kalate mais to rejoa Maxi single o eza déjà na Katia studio single o ezo ya déjà Aza déjà na Katia studio artiste aza na Katia studio kalate to consommer splendeur mbongo mot de la fin pour une émission ya mkola lelo na bato balandi de partout. Oui, bato balandi nga na ebi déjà bata tomber du ciel balanda nga trop na page ya Alex Nsima. Wana mutu nga na pese bambote bisika zali donc eloko na tinda bato ka ba s'abonner toujours na ba page na ngande baza ko s'abonner bongo splendeur mbongo officiel quoi. Donc bo soutenir ba artiste nyoso ya Congo na ba oyo ba luka Fox pona ko ko bimisa mwa mutu bo soutenir et puis bo sopaka ba fleur bo continuer ko encourager kaka vena biso aigle na mamazo sala na bato bazolinga ba bimisa ba album na bango ya sika bo pesa ba rompe ba chance. Donc voilà. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Na batnyo surtout oyo balanda ki émission oyo du début jusqu'à la fin. Alex Ntima akoya koya depuis les États-Unis. Merci beaucoup. Sam Kunku le nécessaire plus que nécessaire nzeta malili. Merci beaucoup. Merci beaucoup na PM Mwazaki na sima bilili batnyo surtout balanda émission tukanga lingi bino bajoye Noël na bino na banda kuna bino bisika bozo landa biso tokuta na bongo na mikolezali koya pona ba émission ya sika. Bye bye. Nazazola, sasasole, sonenga bakacha bazola ka satanga. Na mabondeli nga pena pamelo sachake na visika bikauka nazo bengano. Libere esprit ya papa, nga splendeur nazo silisa. Resistance a sache, na via mobali na nga yoyo. Libère esprit à papa, n'a splendeur, n'a zosilisa. Résistance à sa chair, n'a vie à mon bali, n'a yo yo. N'a lova yo, sa chair, non, n'a bolingo yo, sa chair, non jamais. Pourquoi pas avant, on va la jeter la sa chair. Et comme on a cassé comme un bon sache, Atana Sotoké n'a pas de canacati sache, Atana Benjamin n'a pas de canacati sache, sache, non, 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 sache, na place ba ki sanga passé papa ba ki sanga mwana sacha tu au bloqué je suis capable zoya tag Merci. Bonjour, nous sommes la team Lady Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos meilleurs de nos services pour vos événements mémorables et inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.